Natoli bino botondi na bino ba yozuli bakuya kolanda tindika tindika to tindika busolo na payo bozwami na bomesano to mesana beko betela bino masolo lolenge nini mboka iko kende kasi toko kiko sala nini mpote to meka kutombola ikolo na biso kende penzali boso na ndenge o to zalya na ngo na bosenga ekoma kasi musala na biso ezala kabe po akobelela to koluka bay oyo bazana makoki ya kosunga ekolo to ya kosunga pe bandeko to ya kosunga misala mususu kasi ya kati ya ekolo na bomesano to mesana beko kita to koluka to lakisa kabino lolenge nini société solidaire ndenge ba abandona yango biso to lelaka mikolo nyonso pona makambo itali penza misala kasi soki tokomi kozwa compagnie na biso tozongi si sima oya biso ba congolais tokomi kozwa biloko ya ba chinois nde komi kolukira biso bangambu nde zo sala biso mwa mpasi kasi esengola nga penza ya koyebisa bino mokola lelo ete po akolakisa bino pe bilili lolenge mwana mboka Christopher Ngoi Mutamba akitaki to akendaki bongo koluka ba epenza batalaka Sosider, mokondi ya oakambaka Sosider, papa Mutombo, pona kosolo la kotuna ye, eloko nini zo sala ete, Sosider fanda ndenge nini fandi bongo. Nazoka penza bambila ebele, mpona bandeko msus, basenga kito kita. Kasi toko kita gami kolonyo, soki penze loka malonge salamate. Tola kisa bino tokenda bongo, bambala misa toto mi bale. Eza monsika, eza watepe, eza eloko moko ya munene, tango boko kende, nisika ya bozo tambula, bozo zonga pe bozo bela. Eze loko ali sekite. Kasi soki tozo la kisakakara pamba bo loko ezo salamate, ezo salape mwa bolimbu. E loko spesibiso susu makasi ya kuzonge la susu likanisi ya Sosider, Christopher Ngoi Mutamba o aza Société Civile. Ndeto bandeko bele la musala ya Société Civile na kongamboka o wezaka kakolobe la bayi politiko te. Kopesa bango ba beki ya kutambola na bosoto te. Kasi kosunga pe population, kosunga ba sosete o ya leta, kosunga pe makambo o ya koki kosunga penza o eza pe na mbela ya population. Kasi nengwa na Christopher Ngoi Mutamba atali pe na ngambo wana pamba te bandeko bele ba kolela. Maluko esa place moko tokoki kotika yango kaka pamba te eza etika moko ya munene koki pe kosala pe iloko moko pe bandeko pe to décharger na koto yo pamba te bato nyonso bayaka pe esika moko bato nyonso bakendaka ville bato bazouta masina bato bazouta ngaba bato nyonso penza kisasa penza ya kotenga masika moko soki babongisi maluko wana ba misusu pe bakolunga ah bakende maluko bomunite tokokoma penza équilibre kokota na kati ya ngomba Kinshasa po ete bato nyonso bayaka na ville moto oya kuna oya boye ezo sala pe ba mbuteyage to singa ka isi le kozala pe na mwa mpasi nkoko so pamba te nyonso ezaka centre kotoyo soki to lobi siko to banda kokota kotale sika nini to koyiko kela pe bisaleli oyo bayimboka ba koyiko sala nde kosala biso mwa mopepe kota na isika molunge zali kota la ngonga oyo bandeko bazonga kamisala bautaka be sika moko kasi ekosala biso esengo soki penza tata ekolo Antoine Tshilombo Tshisekedi o nakobelela lelo pe na tango oyo ape atala penza likambo etali Sosidere ya maluku maluku wana toyoki penza bambela nango ebele ngai babenga kanga mama ange ya kotala kasi mama ange azaka be molobeli ya pamba lekaka kaka na mikona kamera na ye abeleli baye oyo baza penza na kiti wana mpo ete bamika kusala musala na ndenge sengeli nazaka na monduki te nazaka na bakrakate po akokende kokanga baye bakosala penza bambeba kuna po kuna eza skandale ezo sala makuna bazoteka biloko ya leta bandako ya leta bakanga yango bandako oyo Sosidere ba papa wana batikala kolia na ba mama wana batikala kozwa mwa vi na bango leta akanga eske leta bon loa tokotia leta te tokobelela moto oyo penza talaka makamu ministre ya urbanisme et habitant nde tokomeka penza kobelela bango bato basalaka misala wana bameka penza kobongisana esika wana bandako oyo etikala na ngambo ya Sosidere nde esalaka kozongisa penza mwa mopepe na l'hôpitalo hôpitalo wana eza kaka ya bandeko ya Sosidere te ndenge tolobaki makambo nyonso nakoyebisa bino nasi nasala ngo nasala hôpital nasala pe Sosidere kolakisa bino lolenge nini mini bukumestre ya nsele akomisi nsele lokola etat na ye moko
et ça la magakaga na Congo beaucoup messe komisi commune o yazo sale la musala komisi ango etana ye arzana ba groupe na ye o ya ba voyou o ezo menacer batu to sola ndango na ba etando to liboso na yo kaki ango ba komi ango na ba komelinga na WhatsApp ba salelinga voice kasi na monite ngamo ko na landaki ango na television na landi lolenge nini ba kati batu ba machette moto ana ko loba lobiete ba eza bilombe oyo beaucoup messe soki nani papier mpiana na banzi za papier mpiana elongo na ndeko na e basala bazwa bilenge batia bango ala mpo ete bango babatela ka bozoto na bango koteka bandako batwa desordre koyiba biloko ya leta koteka biloko ya leta mog o balingai basala pona bandeko ya maluku bazu yango bateki yango bango basala ngo bandako ndeko didas pembe pa ke iko somba susu lopango ya sosider o eza leta ye pasa muta mibeko ayebi mibeko bozomona penza potopoto peneza kote ya ngambo wa maluku tozo belela bandeko nyoso to baye penza bazalaka na bokasi ya kotala penza likambo o ezo pesa bandeko na biso pasi ya ngambo ya maluku ezaka bandeko sosider te ka seza pena baye o bafanda kakuna nde bazole la pena kombo ya bandeko na biso o ya peperde bazo sala penza mbutu mbutu kuna kopesa bino bibonga wana to kopesa bino penza e mwa mpifo ya kusala na nsele eza to kabeli bino nsele te nsele peza kaka ndambo ya kisasa eza ndambo ya eteni penza ya kisasa oyo bino pe kusala musala mpo kona kusalela ekolo to kusalela bayimboka kasi musala ngo bandeko na nga wana ba kusala penza na ibite bazana mitema ya bomoto bazana mitema ya bakongole kotala batata wana ezo sala pasi ezo sala mawa na banzi bomuna bilili tozomona bandeko tozomona ndeko Christophe Ngoi na ngambu kuna tomoni ba papa oyo ya sosider bozomona ba papa na basi ba koli kasi bazobunda kaka pote sika wana ekende te kotala kaka isika pamba te kasi bisaleli oyo bango babelela kete zana nubimba po akosalela ba machine wana ba kable oyo bendaka courant lotilique ba kable wana bakomi koyiba ngo na basoda o baza pembeni kosangana na ba voyou o baza pembeni izini wana toyebite komi kosala pasi na mawa na place toke ndeko somba biloko epa ya ba chinois pote bategela kabiso biloko ya mabe bandeko bauti koganga a po nini bandako ba ministre batonga kango e umela kasala ka ba 20 kasi soki batindi bato batonga bandako ya leta basala kango na ndenge bango balingeli to pesi ndakisa bato balelaki na so de muto soko tali so de muto batonga ngo mbangu batongi ngo ba mabende mususu tikalaki esala ki pete bato babelela nde bato ovede ba yaki kozonga lisusu pona koto nyoso wani ya nini bako sale la bisaleli ya ba chinois bako sale la bisaleli ya ba indien to pesa bino ndakisa ya Paul Marichal etongama na bisaleli ni etongama na biloko nini na biloko e utaki na sosider ya maluku e bandai ko pesa bango ba barre de fer bandai ko pesa bango biloko esengeli kwa kotonga penza kasi tomoni ya Paul Marichal ndenge lelo etikali penza te na mokola lelo stade de marti auto se pena ngo mikolo nyoso wawa etongama kaka na biloko ya sosider kasi loko loko la sosider iko kanga miso to matoi na biso kotike loko na biso o koki ko pesa biso misolo ebele bande ko na biso ba africain ba koya ko somba biloko pa ina biso afrique centrale mobimba e ko itia miso po ko ya ko somba biloko pona nini biso ba congolais to linga rate bato ba ya ko somba biso to somba kaka ya bapaya biso to sala ma poto za la ba to za la ba esclave na bango to za bo to za ba umbu na bango te kasi ngala ko senga ba e o ba za ka pemenya tata ekolo to ko bela ka tata ekolo ye moko te asana makambo bele kuna benda na koto na bato ya lamuka bazo benda e koto ya FCC bazo benda e ye moto moko wana akosala nini gratuite koto e pana e to benge lususu na sosider koto ezo zela e kasi ngana kosinga na ba conseiller musala na bino yangoyo bo zela ka ba commission te ndeko mususu pa benge ngalo biabi pona nini biso ba congolais soki moto azo ya na loko oy ko pesa biso bolamu moko boye to zo singa na misolo po ete loko ana ya kosalisa biso biso to zali na mayele to to zana posa ka ya misolo ngana zo na zo funda ba te kasi soko yebi ozana ezaleli wana to banda kotanga bakombwa bato moto boye bayela ki oloko boye pona kosunga bayimbo kosenga ki mbongo eza malamu te to banda kotanga bakombo na bino pamba te to zala posa ya kosala penza bokeseni na baye o baleka liboso na biso po ezaki bango soki balingi basunga mboka bango bazo senga misolo bakosunga mboka ngolo lenge boni pamba te moto soko ayekaka na lisungi na yeyo ozomona neti ayina bamisolo ebele azangi mosala kosala sika yo lia na esika bayimboka balia likambo bongo ezosala biso pasi
makasi ezosa la biso na mawa na posa kolela kotala penza ba papa na biso ba pesa bomo ina bango mobimba et puis ba misusu ba kenda kotangela ngo ba kela si libanda pona kosala kare loko o sosidere o lelo biso moko tozana ngo na maboko tokoki kotiela ngo maboko biso tozana posa kaka tosomba ka batole pa ya batu misusu tozana posa tosomba ka barre de fer et pa ba indien ka so kosomba barre de fer ngo yango o to ye baka kala posa lango ezala ka mo pasi kasi o ba indien ezala ko zosala ngo da biso batu tolemba bosali kaka yango gumba biloko bongo nenge biso tolingi sa ela biso musala a na sima lango to kobelela basali ko toma la mute basali ko toma la mute kasi bisale lini ba ende ko na ba ko sala biso biso mongo to ko ko sala ctt biso mongo to ko sala bouton te bouton e kenda e uta ka Chine, nyon se wouta ka Chine, kasi ekonomia ngo toko bomba pe mokolo nini. Biso tozo koli saka ekonomia ba to libanda. Nani sosider, eza eloko moko, biso nyon soto ti ama yele nango. To bandananu nango, eto mbwa ma. Pamba te eza eloko moko eko koti sa mbongo. Biso tozo senga batonga. Nan ba bandyo tonga te, ba meki kotonga, ba so de mouto, ba meki kotonga. Wane za 100 jours oe, pe se ki po ako mika kotonga. Kasi so ki sko alo bipe, nza abanda kotonga. To banda ko somba ka biloko ba indien to banda ko somba ka biloko ba libanais to banda ko somba ka biloko o ya ba to libanda ya ko tekela biso bike e ko kende na ngwe pa na bangote na ndenge nyoso ko tekela bino wana e beba e bonga to ko pesa bino ndakisa nela lakisa ki bino nzela ya fikini boyoka ki lo lenge nini bande ko banda ko lela pona mai kasi mbela e ba o bande ko sale za ki nini balobi bango bazana likambote nzela wana ya kikwiti na ba chinois ba bandeko sala ndiola na ba bandeko sala ba pont ba tio ya mai mpola ko changer ba tio ba yebaki nzela wa esika wana eza nzela ba ko sala sala ba ti suka suka ba ko sala ngo nzela kasi na bo mesano ezala kasoki ba isi bino awa nzela ba e o ba sala ka penza musala na ndenge sengeli akoluka asala pe musala na ndenge sengeli mpo ite tungisa ba e o ba ko ya ko sala musala tena sima na bango kasi lo lenge bango ba chinois ba sala ka biso ba tio ana lelo lembe zole la pona mai ba o eza pemen pemen ba zole la to zole la pona ba mai pona nini ba e oyo ba e ko sala musala na mboka na biso ba za ba kongolete soki moto za kongola ba akoyoka ye moko pase bandeko na ye atafanda kana komini wana ta ko loba ete soki ba e ko sala musala a ba koluka ba kata bandeko na ngama yo babanda kolela kasi biso moko soki tolingi kozwa penza un pifo wana te tolingi kozwa penza posa ekotonga ekolo te banani nde bakotongela biso kasi nga kobelela ba onyo so ba misusu balakaki nga tozela confinement moya wana bakangaki bavole banda eko kozonga te soki confinement esili tokokutana na tata ya ekolo kasi bozali wapi ngai na kobelela bino numero na ngai yango bosaela nga nkoma bobenga ngai tozala posa ya mayele na bino tozala posa ya oyo boko ya kotia biso maboko ekosala bien sosider wana nga na sala kakuna te kasi kongole moko lokola ndeko na ngai soka ekosala sosider wana mwa La preuve, 5 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, est un stand où l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, où il tire la langue, et ça lui cause la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux la diaspora. Oh, yes, c'est créé un stand store et ça lui kakamoko, le sérieux, à quel la service qui t'occupe dans ma cliente. Avec ma produit naïe, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à mia et dance store. Oh yes, mon climat bimbe yéba. Ma maman à Londres va confirmer. Et dance store, c'est le berceau de produits cosmétiques. Yasolon, produit original. Et yes, les alipes berceau à produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret à solo, où il y a posé à maman moi ce qui toko. Posé à moi ce penza basali ko lula. Posé à moi ce mobala kota la ea lembate. Posé à ce kotamboli, ma sanga sima. Eh oui, yango ne va produire ce terme à la kate Eden Store. Là, ma produit alimentaire, où il y a Eden Store, yango de secret à cuisine à maman congolaise. Eh oui, n'yon ce qu'on se pense à mobali na ea zali. Pondou, matembele, ngai ngai, ndole,
fumbwa ndunda bilembwe oyo nyonso penza oyo kobonga pona cuisine na wezali. Oh yes yes yes, olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela, olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na asilisa biloko nyonso otyelaka ye na mesa, secre ezali kaka moko Ethan Star. Na biso batikeli bango héritage à Paris Foot ba na bana mikie bilenge bakomi kobeta pe mito ebaka ezaya bakala mais bana mikie bilenge bakomi kobeta pe mi po anini misala ezate kasi ko tala sociedaire eza société bae bakoyi ko sala pe bele ba bilenge bakoyi ko sala pe na kati kuna ebele bango lamba ko telengana bo po anini misala ezate to meka ko tia penza maboko na biso to miso na biso matoi na biso mayele na biso na eloko o ya biso eloko o ko pesa biso pe lokumu eloko wana soki lelo etombwa mi. Et le connaît le soki bandiko sala na ebité esengo oye kozana mitema ba congolais kasi to kozangisa teka ko pona ko bela tata ekolo pambate yende penza zali tata ya bato nyonso to yebi ozala makambo bele ya kosala to yebi ozala makambo bele ya kokata kasi yo meka kotala penza sociedaire atana mwa liso asuka poso ko tana mwa liso asuka eko ningana batata wana o bazata bazana 20 ans impayé eza 20 jours de mais 20 ans impayé batata wana bazana bana bazana ba mama batata mzusu bakufa na bango na susi ba mama na batikala bana bango ya kotanga ezali te misolo ezate mwa banda ko tikala ki po ete bango ba lesa bana bande ko na biso o bazaki na PPRD bakai ko tia bande ko na bango misusu bazwaka ba mbongo na bandenge na bango na ebite loko ya leta e koma ya bato nyonso batia maboko na bango ngana ko senga na ndeko Christophe Ngoyi oza société civile soko esengi makambo ya kufunda bae o bayibaki miso bayibi misolo ya leta wana batia bato na bango bango bazwaka misolo kofunda bango état de droit wana esuka kana bae o bakai présenté ezwa moto nyonso wazali kola mibeko azwa mbano na ye pamba te moto azali moto azai loko moto awa azade pona kosalela biso nyonso tozana makoki moko ya kozua tozana makoki ya kolia tozana makoki ya kosala soki loko nyonso otokoki kosala o ezana bosenga na biso kasi tokoki konyokola batu te tokoki koyiba batu te ngonga ekoki bwete biso peto tonga ekolo na biso tango toko bele la likambo ya kotonga bokolo baite tata ekolo akabola biso na Rwanda kakabola biso na Rwanda tango kokabola biso na Rwanda toko zana posa ba bar de fer wa makasi te kosala penda ke Rwanda moko kota te toko zana posa toko zana bosenga nango siko lelo soki toke ne kare pa ba o walinga biso na te ba kotekela biso biloko moko osali kaka bo ebukani eske toko longa penda eloko tozanga posa nengo na mbela na nga ya mukula lelo ezalaki mpo akozongisa bino lolenge na lakisaka bino hôpital ya sociedaire na lakisaki bino bandaku ya sociedaire ndenge nini bandeko bakomi kosalela biloko ya leta lokola ya bango moko na sele kuna mutu nyonso aza leta na lobata leta te me na sele kuna na ebite loko nini na kokotia na place wana pamba te soki tokomi kopesa bato nyonso bakoma ba leta bongo seke esi baleki ndelo basi baleki ndelo bandeko bazo baso pe malosusu na kimia te soki bache chef du quartier azam ta pe perdre bourou mer sam ta pe perdre o bo mta pe perdre kuna muto ko ko tsa zolo za te na ebite kuna na eta de droit et comité ton ndenge nini tozo senga na ba penza batala ka penza makambo etali pe bo kengi na na sele kuna penza bandeko bazo bika penza na kimia te insécurité et koti makasi bandeko ya sociedaire ba signaler biso ba yebisi biso ba uti ko bungisa ndeko na bango moko o bandaki bongo ko kengela biloko ya leta ko kengela biloko ya sociedaire bato bakoma kuna ko yiba ti bato la basang bako ba sala likopa to basangana mpo ba boma mutu o ya bandaki ko denoncer ko yebisa ko belela bato ete bato kingani bazo yiba bo bato bo bazo yiba bo ba yokana bakotela mutu ana ba boma ye bo kengi ezalite tozo belela susu ndeko na biso Gilbert Rankonde meka penza ko tia penza mwa miso na ope na ngambo kuna peza kisasa
kosuka kaka boite kuna peza kisasa bango nyonso po ba yeba ete état des droits ezali bato na bazana makoki pe ya ko vivi ya ko bika lokola biso to ko bika boye baza pe na makoki ya ko fanda na bisika na bango na kimya kasi bo soto to makelele wana to sito lembia ngo pe ngonga ngo pe sie koki to komi na ngongo biso to ko tonge kolona biso to komi na ngongo to ko tombola pe kolona biso kende liboso to zate na ngonga to kenda kala babikolo bato to tonga kaka kuna bato misusu pe bakoma na bango azune misolo bela so mimeble na mboka bato misusu kasi mabele na yo moko po akotonga esala pe moi bon osala bonzenga ya mboka na yo okoyi kosala ngo epai mosusu wana nyonso wana ezalaki kobanga po ete bokengi ezalaki te kasi lelo yo soki bazongisi état de droit lokola ezongi boye moto nyonso oyeba ete akoki kotambola likolo ya mibeko te toyebi biso nyonso soki otamboli likolo ya mibeko nini yaka yango wana toko senga na bandeko nyonso oyo bango moko balakaki nga na bandeko oyo balakaki ete bakoyela bandeko wana tolakisaka bino lolenge nini hôpital eza mabe lolenge nini bamama esika ete babotaka ndenge ezalaki mpenza eza ya kogate nayebi te soki maike akoki kolukela biso babilili wana soki akoluka te kala mingi te na kozonga lisusu na sosidaire mpona kolakisa bino bayo oyo batali te bayo oyo balandi nga mbala liboso mpona kolobela makambo ya sosidaire bokomona yango tozosala kaka boye mpona kozongisa bato mayele ntango mosusu babosani makambo mpo ekomi ebele bayo balakaki ngai soki confinme sili nga nasolaka na tata ekolo toza na mposa na bino toza na mposa ya bamaloba te toza na mposa ya ebisaleli mbala moko toza na mposa misala esalama na place ya koloba ebele ngonga ekoki ya kosala mosala tata ekolo alobaki kisalu mebanda sosidaire mpe fu ebanda tozosenga na tata ekolo talango atala na liso ya suka toyebi oza na makambo ebele toyebi ozala ngo ebele kasi meka kotala mpe lisusu likambo wana po ete bandeko oyo baza mpe kuna na ngambo kuna babika na kimia sosidaire wana kaka hôpital wana nde ezosunga nsele bayo oyo bazanga mpenza misolo kasi baoyo bazala bango na bamisolo ebele bakokendaka baepai oyo toyebi babimisaka bamisolo ebele toyebi mingi bafandaka kuna bazaka mpenza na misolo mingi te bakendaka kobika na hôpital kasi ya pasi lisusu makasi hôpital ezangi bakisi ata na ya fievre boye hôpital eza nango te hôpital ezangi lotiliki ata groupe hôpital eza nango te tala bandeko nde bazobika na kimia eloko bandai kopesaka bango bokasi ndaku oyo bandaku oyo batikela bango oyo bato ya PPRD bazwi yango na makasi bango nde balia misolo ya leta bango bakomi leta nga nazosenga na Christophe Ngoi lisusu mpona mbala ya mibale oza société civile oyebi pasi ya bayimboka pamba te bino bozalaka na bango botambolaka bozalaka na terrain botambolaka boyokaka bango oyebi pasi wana ndenge ezalaka kasi tala baye oyo bazosakana na misolo ya leta kofunda bango bakende kosamba bazongisa mbongo wana mpo bango bakoki kozwa misolo na place ya leta te pamba te batata wana bakosala mosala na pamba hôpital yango wana ezosimba lisusu te mpona nini force ezali te bokasi na yango ezalaki bandako ekufi société yango wana baentreprise société yango wana bisaleli bandeko mosusu bazoyiba bacable ya courant basoda baza pemeni wana bazoyiba ezosala mpenza mwa pasi pamba te kuna tozomona mpenza lokola na polise aza mpenza mingi te ata baye oyo bakosala sécurité kuna nayebi te soki sosidaire yango batiki yango mpona nini mbela eza kaka na baye oyo baza na bokasi na kobelela kaka lelo eza na kosenga nazosenga na biso nyonso oyo aza na makoki makoki eza kaka mbongo te soki oza na makoki ata kokomela tata ekolo tala likambo boye soki oza na makoki te biso toyi koya na bato bakopesa nini boye biso toyi kosala boye nde toza na bino nyonso bosenga bokomelaki ngai mama ange otiki likambo ya sosidaire nakokende mikolo nyonso kasi soki mpenza mosala ekosalama te nga mpe na kolemba naza motu maluko eza oyo te nakendaka kuna ntango nazonga kaka nazongaka nzoto mpasi namelaka kisi ntango fievre eza monene otambola okota otambola ntango kozonga ozoka nzoto mpasi ozoka mpenza sikoyo na bando kende yango mikolo nyonso soki eloko ekosalama te kasi tokobetela mpenza Christophe Ngoi Mutamba abelelaki likambo ya FPI lelo oyo misolo ya FPI ekomi kozonga
bakomi kozwa mayele ya kozongisa misolo ya FP ezaki ya bangote kasi toza na posa bokasi wana lisusu ekota na sosider sotider kosala bayimbo ka kitoko ekopesa bandeko misusu misala po ya kolesa ba mabota na bana na bango na fami na bango kasi tokomi penza na suka ya masolo na biso ya mokola lelo mpola koyebisa bino lolenge nini tokoki penza kosimba ekolo to ba sosiete ya mboka na biso po ete nkita ekolo na biso etombwa matokomi na suka na pesi matondo mingi na rifa qui sont bien après si maintenant domingue na papi Kelly na bino ba e banso bozui libaku ba e onyo so bazuite zoa masolo oyo tambusa ngo pa e ba e o bazui angote pambate moto nyonso ayoka tomika kotia mwa maboko na biso mpote tomika kotunga Kongo wa Kongo e komi na tango o penza to tunga ndenge tata ekola lobaki kisalu mebanda musala e bandi tokutani mbala suka.